Kingakanalinga la pauvre Malolé. Ok? Babo ma peuple, Nzala, et bon ceux qui peuple dans Nzala, moyen à réagir, les Ali. Ceux qui peuple à Nzala, allez, Baro Bengi, ça y est, Balobi qui est Awa, Tala moi meilleur Yangoyo, Tala moi Likuta Yangoyo, Tala moi frère Yangoyo. Peuple peut accueillir. Ok? Mais, et donc on a ce Bernabino, peuple congolais. Mais ce Bernabino à Kinoa, vous avez votre esprit. Vous avez votre esprit. Vous avez votre esprit. Vous avez votre esprit. Vous Kinoa, congolais, vous avez esprit. A maintenir dans vos boules. Alors, il y a un esprit Nabino. Au moins, il y a un stade. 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 Il y a l'État. Parce que Mbongo ya l'État, Tomoni, ma campagne d'internet, Balobi, Mbongo, Bafutaki, 600, ceux qui 90 000, combien? Et Outaki, na Assemblée nationale ou na Sénat? Et Outi, na Parlement? Est-ce que ma campagne est salamaki, na stade des martyrs? Et là, ma campagne, l'État fait foutre Mbongo? Ils ont dit fait privé. Mais ma bé, oyo to mouna mouna kana ba congolais awa. Ndenge ma kambouana et bimaki na ba réseaux sociaux. Normalement, ba ONG est ali awa. Pi bateau ba zali awa. Ndenge ni ti le loyo, motomoko nani a, nanu a fondi ba atite. Batuna, mbongo wana, ba fouta kiango pona nini. Ba biso ya l'état ba tindi kozwa batu. Pona nini? Est-ce que biso tango tokosa la marche? Oyo ya mokolo ya poso za koya le 13. Ba kotindi biso ba biso. Est-ce que ba kopesa parti moko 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 oya biso mbongo poto pesa batu na biso? Mais poni ni bango baso mbongo yo ewuti mosolo ewuti na trésor public. Oyo pa kuya ba congolais. Oyo, yo, te ke mabanga ya talo ya ba congolais. Tout ça, comment yango passe? Ba pesa yango, pour na manifestation na bango. Ba ton yo ba koufi, na Uvira, na Calais. Ba ton yo ba koufa ki, na Kasai occidental, na Kasai oriental. Ti lelo yo, ba zali koze la, oyo, ba yé, ba lomaki yé ba kopesa bango. Ti lelo yo ba zwa yé loko mokote. Mais ndenge nini misolo ya l'état mbongo ya l'état bazali est-ce que tokobanga est-ce que tokobanga tokobanga tembe tokosa nini bazali kobanga yango wana na lingi ko baboye na kobango bazali kobanga bazindeko Denis Kadima batie ye wana na seni nyenye bokanga yi Bachende kodeni kadima na seni mosala na ye pona aluka ndeko chilombo ale kambala oyo lokola mbalo ya liboso ale kakite ba nomaki ye konome na mese nanga ye nanga wana place na yeza na prison botiango na mitu na bino nanga ti suka suka Ago samba, soyokani, azui chilombo atie na place. Alors chilombo atali alibi kebo, nganda neka kilobite. Leno yosiko funa banda yango, banda e bandeli. Akoti nyenye, nyenye, akoti yeloka libosa zalini. Le 17 juillet 2020, asali ba nomination oyaye na cour constitutionnelle. Atie batu na cour constitutionnelle po batu ba bosa na yango bato ya ye ayebi ke cour constitutionnelle
mutu epesaka résultat définitif. Allez, bo vanda wana, bo seraka musala, bo zela, tinagoya, binobo tiakeo, chilombo aleki. Asirisi wana nyenye, nyenye. Asirisi wana, ayeko zwa eloko yo ya loi. Loi électorale. Nandenge na ye, asali loi électorale, Alexis wana parlement. Mais avant l'église loi wana, a ken a parlement, a changé majorité. Nyenye, arrêtez s'il vous plaît. Et le roi Nessal et Magate a changé la majorité dans Denguenaye. Bayokani, Denguenaye, Msagabino, que l'union sacrée, c'est Ezali, deuxième grossesse du couple FCC Cash. Voyez-vous, Bayokani, dans Denguenabango, Bazui Batoyo, il y a FCC, Batimbi Bangokuna. Basali union sacrée, balogu non comme côté. Or que l'Assemblée nationale, ce qui va côté, montana dit que la zone majorité ou bien la zone opposition, banda bo bandi assemblée tina suka bokoti kala ningwana. Ce qui olingi kolongwana groupe okomi obalengaga non inscrit, okomi indépendant. Donc azi asale loko wana ya Assemblée nationale. A tchè batou nungu, papa kotana, et loko yaye, union sacrée. A sali loi électorale d'eng nan lobaki. A sali si loi électorale, ba sali makambo ya seni. Na seni, a zui batou yaye, a toni si bango kuna, meke. Kuna bango, ba. Bande konangayi, et loko moko, ezayi na biso awa. Ezali bandeko, talandeko chilombo, tozalaki na ye elongo, moninga nangai, ndeko nangai, toyokani, tosali na tata na ye Etienne Tshisekedi wa Mulumba, oyo alobaki ke moyibi fosi ya na mboko oyo, oyo alobaki ke la justice élève une nation, toyokani na kambuwana, mwana na ye a ye, bakosi ye na Kabila, après ça y est pouvoir hier que nous sommes Kagame Makambo tout ça qu'on continue au besoin mon asikoyo moto amplifié Ango a commission Ango mon néné et ça l'une des co Félix Tshisekedi Toyokani Félix Tshisekedi a été signé par contrat na Kagame a signé le contrat Meke Ebele a signé Makambo Yamboka a signé Bonsomi Yamboka Sikoyo peuple congolais surtout peuple avant na Goma na Nord Kivu alors dit que non programme na bino wana photo suki sa yango tango est comme que Kagame Ndenge ba yoka nengi na Félix Tshisekedi a koti saba policier na ye na Goma ba Rwande ba kota na Goma ba ndeko na biso ba vayi na Goma ba lobi ke avant ba policier wana ba kota boko nyata bibembe na biso to yoka ni betela ba ndeko ya Goma maboko makasi Bandeko ya Goma ba sauve mboka na biso. Yango wana tango Kagame amoni ke ndeko chilomba koki makambo wana te apesi ye plan mususu. Plan oyo ba yeko kota makambo ya Bunagana. Bomoni ba koti Bunagana me ye kaka Kagame ya kosi chilombo alobi yo nzwa mboka na yo kende koti yango na communauté de l'Afrique de l'Est. Oba bengi EAC. Est-ce que nous sommes en Afrique de l'Est? Yeah! Est-ce que nous sommes en Afrique de l'Est? Ndeko Chilombo a vendu te accueilli kuna ba ndeko ya Londres a ebisi bango boza ko lela kaka pona ndamba mabele. E a se to koma pays munene
biso to kokota na EAC to kokoma pays moko. Est-ce que bon niango? Oui. Biso to kokoma pays moko na Rwanda. Oui. To kokoma pays moko na Burundi. Oui. To kokoma pays moko na Tanzanie. Oui. To kokoma pays moko na Uganda. Oui. Bande kona nyenye. Nyenye. Makambo yo bozali komona. Soki ba baby saki vote na binote lelo yonde tozali ya wate boyoki ngai boyoki ngai soki ba yibaka vote na binote de lelo oyo makambo ya M23 ezali ezali yango wana bandeko est-ce que binote se bozali wa lelo bole malamu. Nayoki Bino, Nayoki, Zala, Nyenye, Nyenye, stratégie na bango ezali, babo ma peuple Nzala, Nanzala, ba komisaye le kola, oto benga kanalinga la pauvre malolé, ok, babo ma peuple Nzala, et bongo ce qui peuple dans Nzala, moyen à réagir, Ezali. Ceux qui peuvent.